Alléluia. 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 Lord, I worship. Lord, I worship. Lord, I worship. Oh, Chaka. Oh, Chaka. Oh, Oyemika. Ah, Chaka. Natika. Chaka. Nasalini. Chaka. Deo tomboki boy. Chaka ngai. Oh. Nasani. Tika. Natika. Tika. Oh. Tika yakende. Tika. Akende. Yo sali nini? Tika. Yo sali nini? Tika. Kamebele. Ba kamebele. Tika. Loba ya liboso. Tika tika. Ya liboso. Tika kukukate. Okukukate tika. Na lobi. Tika kukukate. Okukukate. Nani azoswa na nayo boye? Est-ce que makama kukukaiza wana na lobi ya liboso sali nini? Tika. Yesu azana makokinyeso. Yesu azana mokozi. Na kwati sengolo na mukongo patabela kestoma ta kwa kela kie na linga kayete okoti sie ni na lingi kaka zoma la ta zonga boka okoti e maladi ya estoma boka olinga zonga na boka ye batali bande koneli solo alinga so batere bande koneli ke kolova na boka donc tieni ngongo na mukongo na mukongo patabela estoma oyo eko silate. Longola eloko bochena mukongo. Longola! Moto etumba bino. Moto etumba bino. Bisika bozali na kati bino jugement ya liwa. Otika ye espace. Soki anga tout eloko ndebo bloqué. Epo ye ba mosala. Yes.
moto ya zambe etumba epela na mkongo wana na kombo na Yesu Masia eloko boche na mkongo moko ya zambe etumba au nom de Jésus, au nom de Jésus, fire moto etumba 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 yes ishabada yes libere mkongo wana longola estomac na bino longola estomac oyo boche ya kindoki longola moto ya zambe etumba. Elle est libérée. Elle est libérée. Au nom de Jésus. Akangola Minex. Elle est libérée. J'ai un micro à Nana Yoka. Qu'est-ce qu'il y a? Bonsoir, Bissakarabino Mokane. Yo, Soboloni. Papiko